Ve ya mbata babi ye nazalaka na mabiki wana mposo na masre nkombo na ye aza na mpona kocorrige déjà sur notre côté. Héritier Ibula, bonjour. Bonjour Nasi Basele, bonjour na bandeko tout baolanda biso awa en direct à Canal Kin. Bonjour Trésor Moscou. Ouais, bonjour Nancy, Nancy Basele. Donc merci vraiment et puis bonjour na balandi tout baolanda biso na Canal Kin. Ok, merci beaucoup. L'autre tolobela affaire ya bacombattants oyo eye lisusu makasi koleka nde ezalaki. Tozolobela mpe affaire ya bavente en ligne nde bamusiciens na biso bakoma kosala. Naobanda nao par rapport baaffaire ya bacombattants. Yo oza moto oume libanda mboka, ovandi trop libanda ya mboka. Mposanga aza na biso toyeba lelo na bato baolanda biso, démarche ya bacombattants ezalaka pourquoi? Pourquoi balingaka te musique ebeta? Pourquoi bakoma na kanda ya bamusicien? Mpe démarche yango basalaka, démarche baa na raison ou bazalaka na raison te? Tobanda nao par rapport mambo bakombata. Bon, en tout cas merci. La question eza question moko bien koyeba d'abord pourquoi, le pourquoi. Mais affaire combattant, surtout toyebi vraiment, omoni soki tobi tomeka mwa komeka kolobela yango vraiment, tokɔta na mozindo, tocomprendre que bandeko na biso, vu que Congo mwa makambo ekomarche te, bazwaki quand même initiative ya koluka ko faire entendre leur voix en fait. Vous comprenez? Donc yango bayaki mingi na nzela ya kokanga musique. Ekokanga musique mpo mbela na bango esala nini? Eyokana. Eyokana, oui, côté wana vraiment. Et puis soki olandi bien, okocomprendre quand même que vraiment démarche na bango oyo basalaki vraiment ekomaki, parce que omoni biso bacongolais bataxaka biso to mpe bapesaka biso forme ya ke Congolais alingaka nini? Mindule. Congolais alingaka mingi kolata. Bakati eloko kaka tolingaka mingi. Voilà. Sikoyo efalaki basala nini? Bakata kote wana mpo baconscientiser vraiment un peu peuple congolais. Donc voilà, en tout cas côté wana démarche na bango ayaki bien. Et puis vraiment, et toyei kocomprendre aujourd'hui ke na bandako na biso et puis partout côté tozali, biso tout tokóma focus na mama mboka. Ozomona côté wana vraiment coup de chapeau. Donc par rapport ya idée na bango nde esala bato to bakóma focus na mambo mboka. Voilà, balingaki vraiment baconscientiser vraiment un peu peuple congolais partout. Tobima na distraction. Voilà, yango wana. Mais vraiment, en tout cas mbela na bango ekomaki elelo tokóma ntina bandako na biso. Omona ma mwana soki otie RTNC mwa nini info papa, vous comprenez? Donc c'est-à-dire vraiment facilité koyeba baactualité. Voilà, elelo na bano tokobota na bapoto bakoma plus focus na mama mboka. Côté wana vraiment, en tout cas ezalaki vraiment eloko mwa malonga. Mais au fur et à mesure makambo yango nde ezokende, ndenge nalobaka yango même na baémission nango en direct, nalobaka bacombattant bacréa mwa chimère moko boye to mpe mwa cancer moko boye oyo lelo aujourd'hui bazokoka vraiment koéradiquer yango te. Comment? Voilà, parce que aujourd'hui soki olandeli vraiment bien, ozo comprendre que aujourd'hui tout le monde est maintenant combattant. Ocomprendre, bato babandaki masolo yango lelo bakomi kozonga mwa nsima, mais onde mwa vent mosusu ezoya. Donc yo okoboya ndule ebeta, moto mosusu andimi ndule, ndule moto mosusu akoboya na ye, moto mosusu akondima. Donc ekomi vraiment un peu problème moko oyo vraiment ekomi un peu trop difficile mpona baéradiquer yango. Ok, tozongela yo Trésor Moscou. Héritier Ibula, par rapport makambo oyo tozolobela ya bacombattant, démarche wana, est ce que esengeli kaka badiaspora nde basala yango? Biso bana mboka peut-être tokoki mpe kotraiter yango na ndenge na biso. Esengeli kaka baoyo baza libanda nde ifaye babundela biso bitumba oyo bacombattant par rapport na ndenge ezokendela? Voilà, nasi basele na bandeko tu baotala biso. Omoni affaire ya combattant oyo ezosala vraiment mapasi. Omoni démarche na bango au début ezalaki bien ya kokase tout d'abord ndule, bakase ndule, puis bande kotelemela autorité oyo azalaki liboso, bande kodiriger mboka. Mais tant que tobande kolela ke il faut mboka oyo ezala dirigé pa mwana ya mboka oyo abotami na mboka, bazwili biso mpe mwana mboka batie na place. Mais sikoyo mwana mboka akei asooli na bino, ozo comprendre? Jusqu'aujourd'hui ndule ata moko mpe ebetaka lisu mpe kaka te na poto. Ozo comprendre? Bavoyage bato bakenda babeta. Na bamise bakomokende tourisme Europe, bamise bakomokende tourisme. Yebisanga mise na mema bamise na poto abeti une grande salle nde tonomona baWerrason, tonomona nde baFerre babeta baZénith à l'époque. Omona te moto abimi na ndako, asokola, alati. Aye concert. Mais cette fois-ci ekoma so concert eza ndenge concert ndeko mwa auta kobeta, omona ke non, bato bakenda ndule, me oye ndule olataki bien na manteau no bandi mbangu. Tala soko biloko olata ya kilo banda mbangu, ozomona. Donc bato baza na insécurité malgré ndule ebetama. Ozo comprendre démarche na bango, toboya yango te. Bokocombattre mpo mboka changement ezala, mais yo osala changement, oza libanda ya mboka. C'est ça le problème. Et place oyo bato badirigeaka biso, bamindele yango, bokoloba, bakoyoka, me bakosala semblant. Bandeko na biso bakokufa na Est jusqu'aujourd'hui, rien ne change. Mais comment kombango ezocontinue? Bokangi kaka miziki. Or ntango olingi okombattre, yaka awa na Kinshasa, ndenge baopposant batelemaka, bakobunda jour et nuit. Ozo comprendre? Boya kobunda awa, mais yo wana poto ozo kobunda. Tanisa bamusicien na bakomema bandeko na biso mpona kodiminuer chômage na mboka. Na mboka, mpo bamusicien wana babetaka na baorchestre, bana, bafamille, bana, bana. Batiki bango. Batiki bango, bake koluka, me bino oboyi babeta. Soki omoni mpasi wana, chômage ezozonga te, ezozonga te, ezozonga. Me yo osala komba kuna, soki oye osali na réseaux sociaux, ozongi na ndako, olia bahamburger na yo, olia babiloko na bango baliaka kuna, alali na l'aise, ameli babord na lali. Ozo comprendre? Mais sikoyo biso awa, bandeko na biso ya musique bazoniokama. C'est ça. Bato bana bana gouvernement bakolia, baya bien, bakoke bapoto, bakozonga, mais comment ber wana eka pa bamusicien? Yango wana question na ngai natuna yango mpe. Trésor Moscou, yo umeli libanda, pourquoi bacomédien baza, bapoliticien baza maintenant oyo basalaka? Peut-être bato wana eza ndenge moko te basala bamusicien. Est ce que bamusicien bazala na problème ya badiaspora te? Nde liboso ezalaki ke non, baza bacompte à rendre entre bango te, oyo esalaka ke bacible kaka bango ke bacélèbre mosusu. Bon, en fait, côté wana, je crois que nauti kosolola yango tout à l'heure, ah, eza juste que balingi plus bato batya bango ka et bayebi que culture na biso, Congo, culture, c'est pas seulement la musique quand même. Tout ça na ba art plastique, ba eza mwa ebele oyo tozo ezo englobe culture na biso. Mais toza na côté moko boye oyo vraiment elaka, oyo etekaka plus lisusu mboka na biso, c'est plus la musique, ozomona. Donc yango wana efale baya bakanga yango. Mpo na nini? Mpo esala nini? Mpo bato tu bazala bayoka, bayokamela. Wana bacomprendre ke te, nde eza boye, ndule vraiment eza ya kokangama. Donc badiembeli bamusicien. Voilà, badiembeli bamusicien. Mais c'est déplorable quand même aujourd'hui ya komona ke y a de politiciens oyo aujourd'hui oyo mpe basali bayibi balare, toyebi, mais bakendaka na bango bapoto yango sans problème, mais bato wana batalaka bango te. Mais quelque part aussi, on a quand même eu le temps ya komeka koanalyser kombango mpe na ndenge tokomomonela, on dirait mwa main noire moko ezalaka wana, osalaka nini neti kaka efinance po bandeko wana basalaka bamisala oyo bakosalaka. Mais ngai naloba yango toujours, eza combat moko noble, torespectaka bango, mais c'est le moment, il faut bandeko na biso bachanger forme ya combat. Ngai naloba yango lelo, Parlement européen ezalaka na France, je crois, entre Belgique ou France, en quelque sorte, je sais pas, j'ai oublié peut-être. ONU. Belgique. Belgique, je crois. Merci, merci en tout cas. Belgique. Ce qu'on a bureau ya ONU ezali na États-Unis. Il peut faire maintenant de basala ba marche, basala ba mémo pour aller vraiment ce qui m'a est persister. Mais c'est pas le Congo, c'est pas ça ba musicien te. Il faut pas le droit. Mais surtout toyebi aujourd'hui que non, c'est plus le blanc, ne pas la sima makambo tout atrocité tout ça na est ya Congo. Mais est-ce que bandeko na biso bacombattant bazopenser? Est-ce que toujours poser ma question, parce qu'il y a possibilité de changer la forme un peu. Il y a comment là-bas? Il y a combat, c'est ça. Va changer forme, baluka batika bamusicien bapesa misala na bango, parce que tomoni na otomona Ilunga tournée ya Europe, tala liboke ya mbongo. Amérique. Ya Amérique plutôt. Bamusicien na soki ake botongo ya peka akope lopango ya mbongo, ake mosala, ozomona, ake mosala, ntango akozonga, famille na ye mpe elia mwa eloko. Mais ntango sikoyo bino bozokanga, bozoyede mpe, bozoyede mpe. Boyede bato te, c'est ça. Héritier Ibula, est ce que banda babanda komba oyo par rapport ya makambo oyo bango balukaka ebonga, mwa différence ezali, changement esalama? Changement ata moko etikala kosalama te. Tomeka na kosolola, bango bakosala komba na Europe, mais il y a certaines badiaspora mosusu baye kotravaille na gouvernement awa, bayibi bambongo, bamosusu bakimi, azongi poto. Mais soki bino bokobunda komba, kombango aza kobunda, bazwi mpe quelque bato na batie bango baposte mosusu, baye baministre mosusu, batie bango na batâche moko awa, mais bayibi bambongo, bakimi, bazongi na bapoto, bosali bango nini? C'est ça le problème. Depuis babanda combat, tokoloba ata ba 10 ans yango oyo, rien ne change, rien ne marche. On dirait Bino bango bango bénéficier nango bango moko. Mais bakoma kobénéficie, toyokaki awa le monsieur oyo azalaki na Ngola, oyo aya Laurent Sokoko. Laurent Sokoko. Abandaki kofinancer bango. Lelo mpe tokoma mona vie so mpe omona mpe journaliste mpe omona porte parole ya Kofi Olomide, toyebaka te. Mais moto azalaki mécène, abandaki kosoutenir bacombattant, ye moko aye abimisi bango na écran ke na ndo tindela bango bambongo mpo bakase baconcert, bamusicien. Mais ntango bayebisi sikoyo ye, faut Kofi akende kobeta Arena. Arena Kofi ebetama, ebetama te. Ebetama te. Mpo na nini? Omona ke cop ekota, yoko okase cop na bango te. Wera auti obeta concert na Londres. Na Londres. Bacombattant na Londres, bango bato babanda komba oyo. Oui. Babanda yango na Londres, mais bacombattant na Londres badoza batala te. Tokóma na mwa bastress koma omata bango to or musique ebandaki kochange bango mwa mokie. Humeur. Banini tu mwa humeur, bamakambo na bango mosusu ebandaki koévolue bien. Toyebi ke combat oyo ekota makasi parce que bamusicien mpe au départ mwa mabe ezalaki. Yango. Mais ezalaki eloko mo fale basolola yango, babongisa entre eux, po ekoma ndeni songa na vivaka na poto. Bamusicien baye kofanda na hotel, ezalaki mwa mpasi. Nakozwa mwa deux ou trois musicien na berger bonshinga, omonaka musicien wana amobima na lifanto na nga, amobima na mwasi na nga. So baya kocomprendre ke bana mosusu bana bana bapalin, oyoka musicien mo quelconque. Sikoyo esalama à plusieurs personnes nde base révolta lisusu makasi contre eloko wana ozomona. Mais ezalaki eloko moko kaka ya kosola, kobongisa. Kofi Olomide aluka bango, Werrason aluka bango, basolola, parce que kombani depuis bobanda ti lelo, résultat bien ezalaka Ezalaka te. te. Faut sikoyo bomeka mpe kofanda, kotala dans de bons côtés qu'est-ce qu'on peut faire mpona eloko oyo tobande kobundela échanger. Échanger. Telema ezokochange te. Soki tokoki kosala nini, bameka ata na secteur ya musique, bazongisa musique ebanda kobeta, totala ndenge nini makambo ekende, parce que mboka oyo lelo tokoma kozinda. Bacommune ebele bandaki kodinda te, mais lelo oyebisanga te ke Lingwala bato bakoma kozinda, Bandal bakoma kozinda. Nga naka na Bandal, Bandal ezindaka. Oza comprendre, na ba 24 oyo mai eza kotonda, tosala komona te bacombattant wana ke basala ta ONG moko boye, baya batinda ça. basala bakie mpo ana gouvernement na biso. So bwana baprojet na bino, bosali balettre, bozwa la, ozo comprendre, bokozwa mbongo. Mais soko problème eza ke non, faut basala badémarche ya bien, basalela biso mpe babiloko ya bien. Lelo so oyebisinga awa na Kinshasa, esanga hôpital ya bacombattant ezala. C'est ça le problème. Bana eloko te. Mais so ntango bosala komba komba na bosalaka boye, bogangi, bozongi, bolali. Pourquoi pas Trésor Moscou, population na biso ato bacombattant bakitaka mpe kini, peut-être moto akitaka te na moi ezaka Bokecu. Ye kuta koya te. Bientôt kolanda image na ye moko. Bakitaka mpe kini, mpo na nini te? Ntango bakitaka kini, peut-être ah faut bakanga bango ou soit bavandisa bango, basolola na bango par rapport ya makambo bazosala, po baza mpe kaka bacongolais. Bo bato bamboka misusu babeta bamisa, bamboka misusu bayaka poto, babetaka na bango. Bon, pourquoi pas bakanga bango te? Bon, omoni, Congo toza déjà pays moko ya démocratie, hein. Tout le monde est libre, donc ya kopesa point de vue na ye na nyonso tout. Mabe kaka ezalaka nde bainjure. Mais kuna ekomaka menace. Bango kuna sikoyo babiloko wana eza babiloko oyo biso tu tokotelemela. Donc moi, violence ememaka nango solution te na makambo wana. Donc de préférence, il faut plus kosala badialogue, ozomona, kodialogue un peu Très na important. bandeko mpona kotrouver basolution na makambo ezoleka na Kongo. Ndeko Ibula auti oloba eloko moko important. Bandeko na biso baa na banque moko te, baa na hôpital moko mpe te, ozomona, bazolobake baobundela Kongo. Seke ezala mingi bavoyu bavanda bango na poto nde babimi bacombattant. Baza na to baintelo mpenza nde bazala. Mais il y a des bacombattant. intellectuels. Moko ayaka kopostule awa ti nabosani nkombo na ye, ayaka kopostule awa. Bon, eza nde sikoyo makambo yango ekoti mwana barando personnel et tout ya bamusicien na bacertaines mécènes aussi ebele. Mais en réalité, soki totala mpe bien, bacombattant ebele, bato bamemi bango mpe na poto ezaka bamusicien. Bamusicien, oui. Oh. Mais oui. Voilà. Donc babalukeli bato na bango. C'est ça. Donc, voilà, yango moni barando eza. Ndeko aloba mpe eloko moko important: baproblème ebele ya bafoyer ebele, bamusicien nde motu mpe bayoyebi kaka ndenge ezalaka. Yango mpe bandeko base révolta plus makasi, mais c'est pas vraiment ça la Mais na raison. ebele bane oyo baza bato bayoki. Mais c'est ça, c'est pas la raison ya kopriver bato nyonso tout musique quand même na niveau ya nini. Mais sikoyo ekomi plus pire. Il faut plus baprôner nde ko boycotter. Boycott, bon, au moins on peut accepter. Donc c'est-à-dire vous restez dans bandako na bino. Ok, concert par exemple, à faire été, là on peut comprendre. Mais il y a refuser carrément à pays, la France, on est un pays, il y a la loi. Il y a la loi. Donc il y a droit en tout cas, ils ont pas biloko moko ba ndeko na biso, bazo bi mama libanda, il y a makambo ebele. Mais solution ezalaka que lokola déjà dans la vidéo mon amoni certains combattants baza pour là je vois directement Papy Volcan que je salue en passant namoni pe na ndeko Babin. Babin oui. Quand même ba na moi sens moko boye ya koluka moi ba meko solo la po ba trouver moi solution na problème moi. Pour ce basali yango te nga na lobango toujours combat combat na bango ekokweya. Parce que so ben ba cha susu ba cha bras de fer combat ekokweya. De préférence pour ba garder et eloko wana po ezala na lokumu il faut baluka bakangaki combat pendant très longtemps, ba privé ba musicien ba année et puis tant eloko bakosala eza ke ba accepter dialogue avec deux musiciens pour bazwa ngwende na bango. Ozomona ekoma na ba chaque concert ba mabero eloko basalaka esimbi pe bakoma sikoyo na ba chaque concert ya minene neti ya ba arena et consort bayina ba memo na bango bakosa pe système ya projection il y a atrocité na est ndenge to komona bana bazozanga mai ya komela neti namoni vidéo mozo donc beti consort on a droit ya quelque quelque chose pona kanyaka mo kanyoti mo fait ça maka pona est neti tomoni vidéo mo bana bakomela poto poto par exemple oye na memo na concert ya munene bongo osali projection na nini na écran géant bongo bato bamona ah en tout cas na Congo ça bongo ba petit on peut ba kola ba petit mso ba bota makuna ba comprendre que makambo zo leka na Congo. Moi je pense que yango mona ce que va changer forme ya combat na bango, je crois que makambo eloko. Tona non image opo ba combattant comme ce que ba comme na ya bondoki. Na ya koloka, na ya kolakela mabe ana kin, balakeli mabe to bi que toza na failli pour pas payer concert. Faire un concert na poto na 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 Europe failli pas même mais siko ya niveau ba tombo ke ye komi ti ba komi ko leba ke ti na ba cimetière ba combattant na habité combat ngo elongo ya boye komi na spiritualité je ne sais pas. Rodi a ben c'est image pour surtout juste après ba koko na biso naza na cimetière place milimo ba koko evandi naza kobelela papa Kimbangu milimo tout ya ba congolais oyo elali awa na ba cimetière naye kosaka po balobi les morts sont morts mais ba morts bayokaka bayokaka bandeko na biso batangamaka te bakokufa na poto lelo bakufi po mboka na biso ekóma na maboka bapaya Fariri ifa kufa Farira ifa kende nalali na cimetière mwana mobalo demo na ye Farira le 25 novembre ifa yoka Fariri ifa kende Farira ifa kufa Farira okomona milimo ya bakoko na ngai Farira okodisparaître okomona makambo bamona te nazawa na Paris na défense nazawa na Paris mbula eyoki ngai ebeti mbula ebeti mbala moko mbula ebeti bakoko na ngai bayoki ngai naza na Paris na arena na cimetière bakoko na ngai bayoki Farira okokufa le 25 novembre apocalypse le 25 novembre France ekotumbama le 25 novembre ekotikala histoire na humanité ba jeune oyo boza na Paris nalobaki na koya bakoko na ngai ba répondre ngai Nzambe a répondre ngai bayoki kolela na biso le 25 novembre Farira oko disparaître nazoloba na yo oko yoke PD moko na mokili aganya peuple la voix du peuple c'est la voix de Dieu yango na bandeko na ngai nayaki kolela pasi na motema nasali 300 km mpo naya kodéfendre mabela bakoko na ngai arena yango oyo arena yango oyo yo arena yango oyo le 25 to ekodisparaître arena yango défense yango le 25 novembre ekodisparaître Farira. Merci beaucoup net mamba boye Trésor Moscou kolakela artiste mabe koketi na ba cimetière combat ngo tina niveau oyo est-ce que c'est normal? Bon moni déjà comment on a biloko yo yo sala pasi mingi yo sala vraiment pasi ya osala na te omona congolais tant loba ke congolais linga congolais te na biloko. C'est ça. Donc non tu loba siko bande on a so ba combattant ba changer forme ya combat. Bakodemere kaka na baviolence oyo te, ça sert à rien. Eza bato babakisi bakisi te, to na début ezalaki kaka boye, to bato bazalaki moke, bazokoma kaka ebele. Kasi te, omoni sikoyo banda oluka bamoyen nyonso tu mpo bacaptive un peu bato, mpo bato tu bakoma à fond na makambo na bango. Voilà, kuna bango eza réussi, bacréer eloko moko ete toke cimetière, tobeta eloko wana. C'est tout le monde qui est maintenant vraiment captivé, alerté. Mosala na bango yango wana bakulaki, ozomona. Mais eza nde mpasi, eza mabe. Pourquoi ya kolakela mutu to mpe ya kolobela, kocréer mutu? Bango perdre raison. Okomoluka ote mutu, non, quand même, tokokoma na niveau wana te. Donc so ovandi na mutu yango mpe bokotiele poison. C'est ça. Ozomona, eza eloko biso tozocondamner. Donc eza vraiment, ngai personnellement, j'accepte pas ça, nako accepter yango te. Merci beaucoup. Donc, Héritier Eboula, par rapport à image oyo ototala. Wayambo, wayambo wange boko ekóma nango cope veke na cimetière, aolela, azolela komo fumuki mbangu, bakunda kuna. Abeli fumuki mbangu. Ya obela fumuki mbangu, oka bosani je moto bato babomaki mbangu eza bamindele, ezalaki mbangu waya kuna, baboya concert ebeta. Non, ke ya kolakela artiste moko mabe ke akufa, non. Lelo culture, ye aza musicien te, amusicien ana batiba bien oyo eningisa mpe bato. Lelo mpo akobeta concert na arena, osala plein, or que vie azobunga kazalaki musicien. Lelo akota na komba oyo nandimi te, kasalaka na poto, aliaka na kopo osala oyo. Yango aboya esila. Voilà, bazosiko bana na bango, bango na basalaka balettre ekotaka mpona korefuser baconcert. Oza comprendre? Mais sikoyo nakokende na cimetière ya kolela, ya koloba ke musicien moko akufa, mpo oyo aosala musicien wana azosala eza gagne-pain na ye, eza vie na ye, et puis azoreprésente drapeau ya mboka, et puis asa kokende kobeta. Oza comprendre? Lelo soki abeti, talaka, baboya concert ya Koffi Olomide, mais lelo ndeko mosusu akosala bras de fer, asala nini? Abeta, parce que marche yango ti lelo solution ezalaka te. Botika bandeko baévolue, baémerge na musique na bango, babeta, bazala à l'aise. Lelo concert oyo ebetaka, oyo bato ebele bakufaka, nabosani kamona ye, naloba ekiminga, babukaka quelque part. Ti lelo na France wana babongisa yango te. Mais soki bakotala bamituka bato etumbama. Voilà, bakotala soki par rapport à baaccident oyo esalama, malgré ndula ebetama, balingi te ese répéter. C'est ça. Mais je pense pas que, parce que producteur abimisi mbongo, asigné contrat na artiste colossal, bacolossal bazwi kaniaka na bango. Bakosali wana baza mpe bafrançais. Mais oui, eza na mboka na bango. Bakoluka te mpe ke démarche moko boye, makambo esila. Bango moni, bango moto aza na liberté d'expression par rapport na badroit oyo moto aza nango, baza mpe na droit ya koempêche bato wana. Eya nango possible, parce que makombato ndenge aza kokende, komi sikoyo eloko moko keno président de la République ya RDC basola na oyo ya France. Normalement. Mpona kointerrompre makambo ya bakombata, parce que trop c'est trop. Toza na mposa musique ezonga. Omoni, culture na biso lelo eza kosala down. Mpona nini? Bagrande salle wana nde bandi osala culture na biso emata, parce que lelo bapays mosusu oyo bayeba baKoffi Olomide par rapport à bagrande salle na batype na bango babeta. Mais lelo soki bamusicien na biso bakobimisa baalbum que bakobeta na bagrande salle te, eza mpasi. Tala lelo Fabregas, nakeka na Fabregas. Fabregas abetela biso double album, Poison na Antidote, succès planétaire osakana te. Ya mado, bato babinango mabeta grande salle te. Normalement. Oza mpe oke na succès wana, soki abetaka bazénith, babercy, bani to etu. Mais lelo makambo mosusu, mpo wana azali na succès. Mais lelo Fabregas aza na se, ozomona. Mais soki mpasi remonte, ayi kobeta susala na musique, ekomi pasi. Ekomi pasi. Trésor Moscou, est ce que bamusicien démarche basalaka ya koluka bango kosolola, mpo bamusicien mingi bamikitisa, baluka bango basolola, batya na se, est ce que démarche bakochange te ke bakebe kaka otie totie, oye toye? Bon, bamusicien basali presque tout, hein. Balingi mwa bakotisa mwa hein, dialogue, mais on dirait ezosimbaka ti. Mabe mpe kaka eza kaka so mpe bamusicien mpe bana baza mpe na bafan, ekóma mpe mabe. Bafani so batemi, bazala ebele koleka bakombata. Balamuka. Donc soki esengi sikoyo ke non, bafan mpe balamuka, basala basitting. Concert ekozala nde mabe. Ozomona, soki tobi tozwa bafanatique lelo ya baartiste oyo baza na Bana Na mpifo aura. lelo, bana aura, soki batelema, ekozala mpe mabe. Donc du coup, tosenga na bandeko na biso kaka baluka koluka kotia na se, baluka bachange kaka nde forme ya komba na bango. Batika bamusicien basala mosala na bango, eza gagne mpe na bango, bakotangisa bana na bango, baliesaka bana na bango na cope wana, ndenge bango balamukaka ntongo, bakendaka cope na bango. Ok, Héritier, po to conclure na sujet oyo, totala deuxième sujet po tokomoshite moke moke. Eloko nini okoyeba bamusicien baotala biso mpe na bacombattant oyo bazolanda biso par rapport ya likambo oyo tolembi, oyo komiti ya cimetière bongo mobangisa ngai? Mais mpe bangisa. Babengeli fumuki mbangu na cimetière ya mindele. Mais soit exactement le problème wana eza ke nauta koloba ngo na début awa ke bamusicien basala tout bakutana, bakobengisa groupe na bango, omona deux ou trois personnes baye, bamosusu baye te. Bawana bandimi ke concert kobeta, mais oyo wana se bamusicien bandoma koyoka na bango na bango, basangana, basala. Bamusicien na biso mpe awa bakotikala kosangana te. Basala kutu maisha awa esimba te. Boyo oloba oloba. Il faut bamusicien Awa kaka tout à l'heure awa bauti kosangana mpona mambo ya mbongo awa, so ya Sokoda, so ya Sokoda. Soneka, désordre euti kobima awa. Bitumba Ozo comprendre? ebima. Biso bamusicien na biso eza kaka te moto akobimisa moto gashi ya kokende koswa Kofi ameka, esimba te. Wera Wera meka. pa meka. Tala kaka papa Wemba, akota mabele, mais bayaka na concert baorganisaka na Wera na Élysée Montmartre, bakóma na mikili, ndula ebetama te. Ozo comprendre choc wana? Moi Bokechu fale kuta ya andaki na nécropole, akende koloba pa papa Eh, Wemba. po récupérer na njili. Ozomona? Mais siko mpasi eza ke non, bandeko na biso ya bacombattant bacomprendre, bana bakobota, fo bayeba mpe culture congolaise. C'est ça. Nde bakointerrompre bango, bamusicien na biso babeta te, bana bango mona mpe mwa lingala, mwa français. Bayebi français, mais mwa lingala ekozala difficile. Ozo comprendre? Mais musique na biso esalaka mpe ke non, bandeko na biso wana, bana na bango bayekolaka mwa lingala, banini tu etu. Lelo oyo soki bamétier mpe kolembisa, bachange vraiment komba na bango mwa direction, ekozala bien. Bameka mpe eloko Moscou akuta koloba, concert nyonso ndeko ozala nango na poto, mwa ata 20 na ya concert batiaka na mwa nini, mwa cagnotte mo esalama na bato bakosala droit d'entrée oyo bando kokota. Mosu ana mwa 2 euro na ye abwaki na Abwaki na kitunga, kati. Ama 5 euro na ye abwaki mbongo. Ata bosangisi yango, bokende yango na este, bokoluka na baplace oyo bandeko bakokima baguerre, ndenge Innoss'B asalaka, ake atongeli bandeko na biso bapalin. Bandako. Bokoluka botonga ata barestaurant public moko boye, bana Esunga wana bango. bayaka kolia, ekozala bien. Omona te komba na bino oyo ozala na mwa makambo ya bien, wakozwa ata moko na bino atia ata ministre ya affaires sociales. Ozo comprendre? Mais soki bino komba na bino bokosala yango, ata moko na bino ata ministre apamba aza te. Soki Boyoka mpe musique bamission na bandako na bino. Bayokaka yango, babina yango mpe na bafeti. Merci beaucoup. Deuxième sujet na biso par rapport ya bamusicien bachange koteka banzembo na baplateforme CD, koma mwa pasi. Trésor Moscou, pourquoi likanisi wana? Est ce que eza démarche ya bien par rapport à bacd? Bon, alors bah, toujours autre temps, autre mœurs. Aujourd'hui, tout ça na époque, il y a numérique. Donc du coup, il faut bah, musicien bah, s'adapter. Bah, côté dans le monde wana numérique, c'est très important. Parce que omoni, nga naloba yango toujours que technologie eye, et puis ezosenga mpe bamusicien bakota na technologie wana. C'est déjà bien na bapays oyo eza vraiment un peu sous-développé, CD, parce que toyebi na bafin fond na babokongo ekela et consort, na bafin fond kuna, bacd nde baoutilize. Kuna connexion mwa neti kaka, mais avènement babiloko oyo, nga naloba bango quelque part ezobakisa mwa eloko moko boye na musique, surtout na bacongolais, parce que moni déjà téléchargement par exemple, lokwa piraterie eza makasi, streaming, téléchargement ezo aider quand même bamusicien barécupérer mwa eloko moko. Barécupérer. Ok, mais c'est pas facile, eza vraiment facilité. Donc eza vraiment pas facilité, mais tokosenga toujours na bafan nyonso to balingaka baartiste na bango tos'adapte, tokota na monde numérique. Je crois que ekozala eloko moko. Régi Teme, eza asine, tokota mpenza mozindo ya sujet na biso oyo, je crois mercredi. Même prochainement. Po tokabwana na bino, mot de la fin par rapport makambo oyo tolobeli mpe baremerciement soki ezali. Bon, mot de la fin ezalaka ke merci na ndenge Boyambi biso, boyambi nga personnellement na plateau. Ezala mpe mbala suka te. Non, mais eza parce que basujet elekaka ebele. Surtout basujet ebele vraiment social, bobenganga mwa to tondo développer. Mais rapidement, napesaka mbote na bato tout basoutenanga nga depuis na Kinshasa. Namoni mama ABDZN, namoni Janice Tanchunga Mputu, Banga Muchuri, Edo Santa, Paul Tumba Ilunga et puis Ladi Mfumu. Merci beaucoup na bango nyonso. Ok, Héritier Ibula. Quant à moi, je dis aussi merci, en tout cas, na ndenge oyambi biso, et puis merci na régime mobimba ya Canal Kin, et puis na yo mpe Nancy Basele. Na opesaka bambote na bandeko tu batali biso. En tout cas, vie nanga 3L magique, Lotis Alongi Lufankenda ya Rosien la Taylor, je te salue. Pourquoi pas Adali Ibula, maman mokonzi, maman Adalex na Daniel Bébé Star, vie nanga Janisita Tchunga Mputu Banga Muchuri, le gourou du temple, balobi Ladi Fumu mokonzi ya Lost, pourquoi pas am